Ya solo bandeko bana somi ekolo Kongo, tala lelo tozangi kimia na kati ekolo Kongo. Eloko nini tozangeli kimia na kati na ekolo Kongo? Kongo dia Ntotila, Kongo oyo bankoko na biso babundelaki. Ya solo toye wana mpo ete ya solo toprometaki bino ke tokoya na information na biso na oyo nyonso ya koleka na kati na mabele ekolo Kongo. Losako epai na bino bandeko ya biso banso na kati ya TV Lolaka ya Mvuluzi Kimbangu. Losako na bino batata ba mama bandeko na biso banso oyo bamesana kolanda TV Lolaka ya Mvuluzi Kimbangu. Ya solo tomesana kopesa solo losako na kombo ya Mvuluzi Kimbangu ya Ntungunwa. Losako na kombo mama Kipa Vita Ndona. Tata Nzambe ya Mpungu Tulendo. Ya solo tozala lolendo te. Tokumisa, toluka toyeba towuta wapi. Nzete moko te kobotaka ba fleur ya malamu to mpe ba fruit ya malamu soki misisa na ye ezali mabe, soki misisa na ye oyo ezali invisible ezali ya kokauka. Nzete mpe ekokauka, ekozala na fierte beta tolo ke nga naza nzete. Soki misisa oyo esimbi ye oyo ezali invisible na se ya mabele, misisa wana nde yango wana nde nos ancêtres oyo baleka liboso na biso, bango nde misisa na biso. Mosisa na yo na ngai oyo toyei kotya lolendo na kati na mokili ya Nzambe Tata, ya koluka koyeba te ya solo Tata azali Nzambe, azali mobateli mokili. Yo alobi te ngai nayebi lopoto, nayebi kalkile mingi, nayebi teknologie, nayebi science nyonso ya mokili, ngai Nzambe na